près, je n'ai qu'un désir, être près de toi et sentir tes bras. Tout au cas, tous à côté, s'il vous plaît, tous ensemble. Lorsque vous êtes à côté, vous ensemble, vous allez ensemble, vous allez ensemble. Nous aussi là, nous fan de téléma. Pendant que vous êtes ensemble, le bel bichot, tout au cas. Pendant que vous êtes ensemble. Alors, voilà, on fait ça comme Parle à Dieu. Yabis ensemble. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Est-ce que mon tour est sur ma boca, ma peau, pour bateau comme les arbres? Tant que Angélie anda pas au poussana, on s'obéit l'ensemble, ma boca, ma cassi. Mettez l'ensemble, ma boca, ma cassi. Amen. Oui, tu commissions Zambé, tu rendras gloire à toi, Seigneur Jésus. Yo Zambé mon aîné, gloire à toi, toi qui restes au plus haut des cieux. Gloire à toi, Zambé. Nengo sangsi visolelo awa pona koyoka lilo banayo. Jésus de Nazareth, prends possession de cette église. Seigneur, que seul ton nom règne ici. Esprit nous surtout ya monguna awa sasipi ezala nul et sans effet na kombo na Jésus Christ. Jésus de Nazareth, que cette parole que je te demande de mettre dans ma bouche puisse impacter et guérir tes enfants. Na kombo na Jésus Christ tout semble bongo. Amen. Lelo toko continuer pe kosilisa thème oyo to zalaki nango de toute façon sujet général ezali délivrance dans le mariage wana nde sujet principal na biso mais tozali na sous-point oyo tozali kolobela mikakatano ezali na kati ya libala échec dans le mariage. Donc, on a dit que l'échec dans les mariages, il y a trois phénomènes. Donc, on a dit que le problème, il y a incompréhension. Moi, si na mobali, il y a droit na bangote. Donc, il y a un échec na kati libal. Moi, si il y a droit na obligation na été, mobali peut il y a droit na obligation te. Pour tout ça na kati libal. Moi, si aibi que soka bali azana ba devoir vis-à-vis à molonga inaye azape na ba obligation oui singala ça la vis-à-vis à molonga inaye ndenge moko na papa akati ya libala aibi que azali na ba droit et pas ya molonga inaye aibi pe que azali pe na ba obligation eloko wana soki motu na motu aibi yango eloko memaka yango ezali la parole de Dieu. Liloba ya Nzambe nakati ya libala. Soki liloba ya Nzambe ezali nakati ya libala te ekobimisa mindondo parce que motu na motu akoyeba te a appliquer loi nini appliquer nini.
Bomoni ndeko mwasi moko d'une famille aisée. Famille kitoko, bon famille papa na ye bakay la kate, bon akole na ye azalaki na vie na ya bien. Bon l'air akoli ndeko mobali ya ye asepeli na ye pour que abala ye. Mais azali fi moko pe akola na éducation ya bien, ya mobulute. Donc ba fio azalaka koko kola na ye ti ba 25 ans même 30 ans vierge. Ba fi moko ya ndenga wana. Mais l'air ako comme na âge avancé, aipe kobal. Alors denga bali wana mesana kite na vie ya mibali. Ai kobal. Mais yango to bana ko l'autre fois que esengeli ba maman surtout ozali na mwana no ya mwasi de temps en temps oyibisaka ye osololaka na ye. Surtout pe soki siko alinga kende libala bon esengeli osolola na ye oyibisa ye tala libala ezalaka boye ezalaka boye. C'est autre chose libala. Na vie na epa na bango azo vivre ndenge mosusu mina libala ekokoma eloko ndenge mosusu. Botala ndeko mwasi ya bali babali ye mariage nyonso esili paketi na nanda kwa libala afandi na mobali na ye. Alors okomona sikoyo ndeko mwasi wana bon lele kokoma sikoyo ke bakota na chambre à coucher ndeko mwasi ndenge tolobaki dans les autres exemples akozwa babilamba alati bajina alati azwi bobenga woni bagene oya ya makasi wana alati bagene mibale misatu aliye kolata bajine likolo abakisi bajine mususu nyonso ana pour que mobali asimba yete. Mais obalaki pona nini? Il fallait otekele pa na bino libala ezali mbeto. En général donc libala ezali mbeto. Il fallait abande pa na bango. Sikoyo lera kome pa mobali abandi sikoyo baje andenge wana. Libala ezana nusika. Mobali ameki ko faire comprendre ye azo kanisa ke bon ekosile mais ça continue. Pour que mobali abimana mwasi wana c'est toujours autour ya bitumba. Tala nani mwasi alati ndenge wana badana no kobimisi yango na makasi eza facilité. Eza pe mwasi azotomike te. Eza mwasi pa zambinga. Kolongole biloko wana na zoto eza facilité. Il faut bitumbati parfois mobile azo obligé à bêter mwasi akoma fatigué, ye pe fatigué pour que parvenir ya ke bon ameka ko zo mwasi na ye. Et le quand salami lundi. Akanisi ke bon comme salami lundi, mardi, mercredi akotika habitude wana. Okomona mercredi aikola la kaka ndenge moko ba habitude wana. Ce comportement wana ezako société. Etindi ye okomona ndeko mwasi wana vandi ata na salon mobile ake musala avandi na divan. Soki mobile azongi na musala. Place avandi wana aye. Soki azotandre apese bisou. Mwasi bisou ya mwasi na mobile ezalaka na mbebo ye kutu akopesa ata jute. Okomona akopesa boye mobile atutakaka na litoi. Ah! Mais dis bon bakamuno tie ma femme soka sonite. Soni tozabi so imbale soni yango ya nini. Lera kosisa kupesa litoi nde wana. Lero mbala yango siko ya van na diva moko na me bakite boli boye kufanda kuna tia kakao. Oh. Botu mna comportement wana et continuer kaka ndenge wana. Jusqu'à 5 jours moko bon mobala zeleki wana vandi na salon. So pas bana ko tala télévision ko sala loko nini. Tama boye akei akota na chambre acha boye porte chambre akokanga. Oh. A comprendre te moi sine na kati. Acha boye porte okanga. Abing bengi Nathalie yondo kangi porte. Nakangi zela nazola tabilamba. Ah. Donc moi si ko azola tabilamba akangeli mobali pour que mobali akota te parce que ye azola tabilamba. Est-ce que zalaka? Moi sina mobali boza mutu moko. Ata bazali wana parce que bazali ki na douche na toilette na kati ya chambre na bango. Bazali wana moi soko ya telemi akoti ata douche. Mobali na vandi wana akokota na douche akokanga, akobloquer douche. Asokoliti
bon soka bimis ko soka linga sala ala tabilamba okomona azwi ndenge bama basala kwa na azwi liputa achia wana na kingo boye abaluki côté oba ine wana amona ete ndenge azota tebe. Donc comportement wana est exacerbé, oyo ka vraiment que est exacerbé. On peut comprendre que ça là une semaine, 2 semaines, mais et comment quitter jusqu'à 3 mois la même chose. Mais il va les salakinen, il va les koufaki. Pourquoi il va le koufi? Pourquoi? Parce que mutuna mutaza n'a pas droit, n'a pas obligation à se respecter. Est-ce que moi c'est aibi que place yo zotunaye gérant zotunaye zeli mobile? C'est ça que dit la parole de Dieu. Est-ce que mobile n'a pas droit naye sur cette femme? Moi c'est pas ça n'a pas obligation. Oui zeli droit et pas à mobile et pas à moi c'est zeli obligation. Mais moi c'est que ça n'a pas obligation naye, azo ça n'a pas obligation naye été. Et loko et ça la kabongo et koki kozala de 2 sortes. Et koki kozala soit excès ya comportement de commence ou ya zoki éducation malamu te. Et koki kozala pe esprit à divorce. To solo la ki na bino l'autre fois ko ebisa yo que ce qui est esprit à divorce ou bien esprit à réclamation à divorce ezali ko ya pa ya de commence ou bien de combat et le koni ne salamaka ba kotinda niveau de esprit à divorce en yo comme esprit à divorce comme esprit ba mona kaite yo comme de comportement o comme de ce ko yo esprit à dispute. Moi so azali ki calme esprit à ce ko ce qui est latie yango de ce ko ko bandako makamnyo so mobela zolba bozo kanete boza ko se disputer. Voilà esprit à dispute. Esprit à incompréhension. Mobile so azali esprit wana o comme le msusu akwe bisama si bon. Ah, s'il te plaît, même langamai. Moi, ça y est, na tia na mai ya kopo ya plastique à pesier. On va la zubo oh. Mais nanda koyo, tout ça n'a pas faire. Pourquoi me langamai na kopo plastique? Ah, mais la kaka ko sale lokote. Na komelete azu ya boake. Ko so na pe ko banda kaka wana. Pour likambo un peu kaka likambo lokola ndengwana. Ndenge no me langamai na vérité na kopo plastique. Ko so na pe bandi wana te ça peut créer même des problèmes, même jusqu'au divorce. Vous comprenez que le que ça wana ezali pambate c'est un esprit où ezali na katiwana. Yo ezali na molonga ni nayo. Ozali na fiancé nayo. Ozali na ndeko nayo, obozali na yo aza prétendant nayo. Soki omoni eloko ndenge wana incompréhension ezali kobotama entre yo na ye. Na ibisaki bino eloko l'autre fois. Kozala kaka na première réaction ya ko condamner moralité. Ya ko condamner moissité. Pense d'abord qu'il y a des mauvais esprits qui existent. Bandoki ba coopérer bango bibale famille ya mobali na famille ya mwasi. Parce que bandoki nyo surtout ils n'ont qu'un seul maître Lucifer. Ce qui na famille ya mwasi doki ya bandoki bazali chef na bango ezali Lucifer. Ce qui na famille ya mobali bandoki na bazali chef na bango ezali paka Lucifer. D'où okomona sikoyo bandoki ya libota ya mwasi na bandoki ya libota ya mobali bayokanaka. Parce que bazali na même maître, ils ont un même chef. Bakoyo kana bien. Okomona sikoyo. Soki sikoyo balingi babo malibala wana, bakotinda sikoyo un esprit. O esprit to benge esprit à divorce, esprit à dispute. Esprit à dispute ano ekoko ya sikoyo pa mobile. Le esprit à dispute ya go ya mobile, okomona ndenga na ulubi boye, kaka likambo kopa mai wana ebimisi problème wana babandi koswana wana nde okomona ti ekokende bama kofi okokende ti libala pe koko panza pe kaka bongo. Parmi les raisons pour lesquelles il faudrait mutuna moto ayeba que tozali na mukili oyo bitumba ezali bitumbango ekota na mabala depuis Adam et Ève. Bitumba nande ezo continuer ti lelo. Et puis et s'amplifier même encore davantage. Okomona donc moi si azalaki na proposé na ye. Yena mobile baza proposé na ye. Simanango babalani. Mais les babalani wana, il se fait que de mwasi yazalaki asalakala. Alors que ndeko mobile azalaki chaste. C'est-à-dire que aibina nubasite mwasi na liboso ya oyo akoyeba kaka mwasi oyo akekobala wana. Or mwasi oyo akekobala wana ancien de sayo. Donc ezalité que bon moi si vierge tout c'était ye asala ne bandakala. Mais mobali
Neka bana mbele pe bazalaka coller na famille na ye, écouter bazo ebisa que non écouter yo ko ebaka ka mwasi lero ko bala tout ça. Akoli ndenge wana lokola mwana akomi na akoli na séminaire kaka bongo, lera ko bala wana pe akei, lera fiancé wana pe aibi ko sa eloko te ti fois zela kaka lera ko bala wana ke pe abali mwasi tout ça bien. Mais mwasi ake ko bala mwasi oyo ancien de sayo. Oyo asala déjà bambule na bambule. Botala ndeko mobali oyo lere bagesko ko bala na ndeko mwasi oyo bavai na ndako na bango ya libala. Kaka mukolo ya liboso bazo banda koyokana te. Bazo pona koyokana te pona nini? Parce que mobali bon na mwasi na mwa timidité aibi ko banda baka bongo te. Mwasi pe bon alingia sala neti bon mutumo boye pe aibi makambu te. Alors au bout d'une semaine babalani bavandi bazo simba na nzoto te. Alors baye ko tuna mobali mendenge nini mwasi habite mwasi ça va mais ngana ye tisikoyo eloko moko te. So eloko moko te, voilà ce qu'il faut faire, baby sumbali ce qu'il faut faire. Le sikoyo ake sikoyo ko simba ndeko mwasi na nzoto après une semaine. Ndeko mwasi sikoyo abandi ko lakisa ndenge makambo na basalaka. Ndenge makambo na basalaka vis-à-vis ya vie na ye passé. Ko lakisa te ibali basalaka boye, sala boye. Ko yebi se sikoyo azo biso mobali ndenge wana et créer sikoyo ya mobali quoi un dégoût et pas ya mwasi wana. Et créer nini sikoyo mentalité sikoyo ya mabe et pas ndeko mwasi wana. Komona ke ndeko mwasi oyo azali ancien de sayo, ndeko mwasi oyo azali sérieuse te, ndeko mwasi oyo azali pute, azali en fonction ya makambo ndeko mwasi wana abandi koyebisa ye ndenga azalaki na oyo, ndenga abimaki na oyo, ndenga azalaki na ye mobali na liboso azalaki boye, voilà bimoka ndenge wana. Après un temps, et vous m'avez quitté, baye na l'église. Là, baye na l'église, place Tozalaki. Totuni de kombali. Li kambonine habité butu na mwasi. Totuni mwasi li kambonine o butu na mobali. Oh, mobali yaka. Li kambonine o te ngai te butu na kakaye. Butu na mwasi li kambonine oh. Bon, comme boza ko se jeter baba ndongwana yo mobali bibanano. Totikana na mwasi. Mobali abime totika na mwasi. Mwasi likambo nini? O te ngaza na likambo te meye ngali bala una okukana ngate aibi na ete aibi ne kuzwa mwasi te. Ah, erozo za ngwana erozo za ngwana. Tokuzongela makambo on ler tokozongela makambo ngo mukolo ya ata dimanche prochain. Ler tokotala dimanche prochain na kanisi tokubanda sujet mususu plaire à sa femme ou bien plaire à son mari. Pourquoi azali ko satisfaire makambongo azoli mobali angote? Pourquoi? Parce que mobali ayebi na ye ko sala makambongo te et que soki sikoyo mobali alingi azwaye comme mesala makambongo te na ko banda na semence bala mo makambo pe ici pe kaka wana. Donc moi si pe atikali kaka ndenge wana. Abi toutes les fois 3 4 ou 5 fois izaka ka bongo. Bongo wana libala ndenge ni. Wana siko moi c'est azo expliquer. Laisse quoi yo moi c'est kobima de combali ya kokot de combali makambo ezandenge nene yoka mama ndenga lobi de combali azalaki ne sérieux abi ne makambo aibité ce que makambo esalaka ndenge. C'est pourquoi et le quand on a tolbaki l'autre fois na kati ya famille papa na maman esengeli de temps en temps souvent esengeli bosala nini esengeli bosololaka na bana na bino ya base esengeli bosala nini bosololaka na bana na bino ya mibali pona nini pona koyebisa bango pona nini pona koeduke bango pona nini pona koyebisa bango mais place ozokende libala ezali nini libala ezama sekite libala ezali mbeto okoki kozala na mbongo tomona makambo na mingi tomona ba patron mingi azana mbongo azana biloko ebele azana mwasi tout vie daku munene ba voiture tout pratiquement tout se passe très bien. Mais au commun sikoyo, qu'est-ce qui se passe? Mobali azo kanisa ke bon parce que na pesa mwasi biloko nyonso mwasi azana ba compte en banque mwasi azana mbongo donc eloko moko ya pasi et kozalate donc il croit qu'il a tout donné à la femme. Non, eloko wana zeza la carrière moko grave. Tomona makambo ebele na comportement ya ba chef ndengwana.
Et loko nini moi ça zanango liboso c'est d'abord présence sur mobile. Bambongo nyos toi là ça va. Pour vivre sur ça va, mais intimité, il faut mobile azalango azala peut disponible ya kopesa moi c'est l'intimité. Biloko nande ko mona ke mobile akolongwa ake voyage nende mobile akoko voyager. Moi c'est atikali tellement que mobile il est beaucoup pris dans les affaires tout ça, intimité na moi c'est alité. Donc ko moi soana makana sentinelle. Parce que sentinelle là ça mobile yo ça mobilité que mobile yo c'est un bon mobile yo c'est kaka pour aux en voiture aux directeur tout ça c'est bien mais la question c'est quoi qui mobile moi c'est mon conseil mobile il est je suis toujours fatigué je fais ceci je fais cela il n'a pas le temps il y a pour satisfaire moi si naïe et quand la femme se trouve dans le besoin et qu'il y a un trou quelque part donc moi le cas ne peut pas donc moi si abimena na sentinelle. Mais pourquoi Bimina Sentinelle? Sentinelle, Bimina Sentinelle était pour un bon. Sentinelle, écoute, après c'est bon, tu es un peu c'est bon. Sentinelle, a coupé c'est l'autre côté. Et Sentinelle, a coupé ça y est, et l'autre, ils ont la poste aux autres. Et c'est ça aussi, et l'autre, ce qui est encore plus grave, parce qu'à coupé c'est dont elle a besoin. Cause le Sentinelle, et c'est l'été que pour Moutaza Sentinelle, la mobilité. Non. Qui Sentinelle, l'existe que. Peut-être à Tangane Mingité, peut-être à cause de la Tangi, mais à Zumusala, il y a bien peut-être, mais à cause de la mobile, il peut à Télémi, au comparé, peut physiquement, la mobile, il n'a pas de on a bien bâti, un homme bien consommé, donc vraiment, mobile, à Télémi, bon, sur la costume, au moins que vraiment, mobile à Télémi. Mais à Zali Sentinelle, parce que, pas si des autres, c'est le cas de la Sentinelle. Mais pas les négligents qu'a fait toi, que non, Sentinelle, moi, si n'engaye, de la Koko Bimana Sentinelle était faux. Tu as belé. Et donc, on a Bimana Sentinelle, et c'est le cas, souvent, les Sentinelle étaient à cause de la chauffeur. Bama belé, bazar, souvent, il y a des tout banque ou bien, ceux qui m'ont balazan en bon à cause de la chauffeur. Chauffeur Azali, a marqué ma course, et puis, comme Bimana, na chauffeur, on a tout le temps, et qu'il y a une intimité. Parce que yo moi je suis un chauffeur. Le biminaye, bosseli ba course, le biminaye, bosseli ba course, au bandi kotinda ye, parfois boyo kizala, bo kota na restaurant, ah, ngana okizala. To kenda kan kolia, okolia le moto comme nos ana chauffeur, OK, vani le bandi kolia na ye, le bozana ye wana bozo beta ma solo tout ça. Donc mais moi comme ça na eza ko comme entre ye moi c'est patron nani na chauffeur. Mais ce que yo mobile ozali distant. Na moi si na yo en ce qui concerne ba besoin na yanzoto. Un chauffeur, et ça mingi. Que un chauffeur. Pourquoi? Parce que vous ne savez pas donner à la femme ce qui lui appartient. Ou bien moi, je peux aider son mobilité ce qui lui appartient. Donc, comme on a mobile, à quoi me pas na mingi na bonne, na moi na musala. Cause le moi na musala, cause la bonne, il existe qu'à ça ma bé. Non. Et le quoi na batumingi ba confondaka. Bonne, moi na musala, azali une fille à cause de l'école, ta fille à cause de l'école, la fille nyo so yoto. Azali bonne parce que za musala zo sala, azana mbongo te, azolu ka vivre. Mais au comme on a bonne peu, tali bonne peu on dit mais que ce que baby so que oh bonne au dit matin, une fille belle, peut-être qui toko ko le kamwa sunu andako, bien bâtie, zo tonné, poitrine, tout ça bien mais azali bonne. Nazo beli soleil de Komoko, un grand serviteur de Dieu. Grand serviteur, na autant en communauté pour Boyibi. Tous les bétonnes ma solo, à ceux qui sont gabi, moi signé à voyager à Kendaki Dubaï. Alors qu'au Kendaki Dubaï wana, à qui ko tombé malade. Alors ce qu'on est comme là, il y a ça les 2 ou 3 semaines, et que ça les ce qu'on que il fallait ce qu'on longo Dubaï, à Kendaki à Paris pour se faire soigner, à quoi comme la place wana. Ya moni ko kutika la ndengo wana mwasi ne fallait azonga nokima ayeko umela ayeko sala ni la bon comme ça en attendant na luka mwana musala abande ko sala misala na ndako tellement que bana ne bazalaki na numikele rwana bana bazalaki na numike babuso bazo kende classe fo mwana musala apesi communiquer wana bona zulu ka mwana musala pe aye une jeune fille ya bien ya kitoko pe aye mwana musala ayo wana bon abande ka ko sala misala ndako ko ba ko sala misala ndako ndenge zala ka jeune fille azo sala misala ndako. L'air ce qu'on bon informé moi si na bon awa zo mona boy na zu mona moi si pour dans le salon ah OK d'accord et s'il nango
lere sikoyo mama na mwasi na ye azongi atali mwana musala hame oyo mwana musala ozobokola mbana na ndako mwana musala kitoko makambo kitoko soin nyonso tout bien na français na lopoto na monoko. Le lendemain papa akei ba prédication ndenge akendaka azonga boye akuti mwana musala te atuni lelo nani Cécile ayaki te yango boni boye okutuna nga dozo te sisi yo na sisi likambo te na te na bengani ye asali nini asali nini na bengani asali nini na bengani pamba kaka boye donc azwi mwana mwasi mwana musala abengani ye asali na eloko te. C'est-à-dire que atali mwana mwasi kosala mwana musala c'est le kaka musala mais c'est une fille bien bâtie bien kitoko nyonso to azana makopi nyonso to ya mwasi bakope ko comparer bon wana balubi bacha bonawa bacha yo moko mwasi mama yanda kwa bon batu nando batu na basi mbale wapi aliki na kitoko omona kaka baponike bon alikuwa na kitoko. Alors biloko wana ba mama mingi bazalaka très regardant okomona kaka akosepela teke mwana musala azala kitoko azala ndenge wana akosala tout kaka pour que indisposé ye. En fait tozolobela nini tozolobela ba échec o ezali na kati ya mariage. Alors tokotanga mokanda ya Deutéronome 7:3 Deutéronome 7:3 Deutéronome 7:3. Tu ne contracteras point de mariage avec ces peuples, tu ne donneras point tes filles à leurs filles. Awa ndenza bazoloba. Alobi ke yo okobala okosala mariage na peuple oyo te. Bana no basi okopesa bango epana bango te. Bana bango ya pe amibali bakoya pe kobala yo te. Donc tu ne contracteras point de mariage. Okosala mariage te. Wana bazobisa yo, bazobisa bana Israël. Okosala mariage na ekolo wana te. Ekolo wana pe okopesa bango bana no mariage te. Bana na pe bakopesa bana bango ya mibali bakobala pe bana na binote. Pourquoi? Parce que bazeli ba incirconcis. Wana est comité de bazopesa na bana Israël. Botala jour moko Jacob les soko bakabwani na Laban. Boyebi lisole ya Jacob, les rabalaki Léa, baye pese Léa liboso, baye ko pese Rachel avant de asali 14 ans. Après sikoyo bakomi siko kozonga wapi? Kozonga na mboka na bango. Les bakimi siko pa Laban bazozonga. Na kelezalaki boy. Comme mitu kezalaki te. Okomone sikoyo mutu na kolongo wapi? Akolonga par exemple neti toloba Lubumbashi, des places Jacob azalaki azoya wana Kishasa. Botala nanu koya makolo. Parce que mitu kezalaki te. Bazalaki pe na ba cheval te. Babare ko sala ndenge nini? Bakolonga ye na famille na bibwele na ye. Bazo tambola te bazo ya makolo ti ata 10 km balembi na bana balembi. Les bakolema bakosala ndenge nini bakofanda. Place siko bakofanda wana. Baseli tout le monde donc na bango ti bavandi wana bakovanda wana pendant ata 1 ou 2 ou 3 mois avant babandeli susu. Mais les siko bakovanda 1 2 ou 3 mois wana baza obligé balona. Bakolona biloko na bango, les baloni ba madesu baloni biloko na bango tu bakozeli siko biloko wana école. Les biloko wana siko ekoli babuki yango batie siko na basak babandi encore nzela mususu. Bakotambula encore ndengo wana ti wali siko balongo ata kamina bakomi siko ata kota mbushimai. Balembi omona kaka bon tovanda bavandi lisusu. Lele bakovanda wana batongi akolo bandako na bango wana baloni lisusu biloko. Lele bakolona lisusu biloko wana bazeli siko biloko wana ekola kaka ndengo wana ti lele bakoma Kishasa. Baye kokoma na mboka moko. Boko bakomi wana bavandi kaka ndenga bavanda d'habitude. Ezalaki pembeni na mboka moko boy. Jacob azalaki na mwana ya mwasi moko Dina. Alors bandeko nenyo su babimaki bake bilanga siko mwana mwasi wana Dina abimi azotambola libanda kotala kaka mboka ngo ndenge ezali parce que bango bazalaki bapaye baye batelemi kaka wana siko lera azotambola kaka komona bato mboka wana roi ya mboka wana mwana na isikoyo Sichem aye kotala fie nino bazalaka wate habite bango baza bapaya baza bato baleka kanzali mikolo nde bazali awa
atali aluli. Mais comme bana bokonzi bazalaka na habitude ya bango moko asali ndenge nini atindi basoda baya kozwe na makasi. Baye bazwi siko dina na makasi bamemeli ye Sichem azwi a violer ye. Histoire non eza na Bible et mingi na bino peut-être bayibi yango. Aye kozwe siko Sichem a violer ye. A violer ye pe abombi ye na ndako. Le siko bandeko ya ye ba Levi ba Simeon bandeko ne bana 12 wana. Le baye kozonga bilanga bakoma boye mais wapi ndeko na biso dina ote dina bazwe na makasi na nani na Sichem mwana ya roi. Quoi? Bazwe na makasi ba violer un. Oh balingi babala ibi quoi? Bango sikoyo bala moko bolé babandi wana sikoyo ba monsiko roi ya mboka wana. Ayi wana ti alibibon na ye comme na papa na bino Jacob. Ayi wana kutana Jacob. Abi bon papa na ye komona parce que mwana na nga mobali Sichem alingi mwana na ya mwasi dina. Yango wana toye po tobala ye. Boyebise biso popesi biso ata mota nini ya dot topesa parce que biso tolingi mwana na yo tozwa ye tokende na ye. Ah. Bande kone ba sepeli ata mukete. Ba boy likambo wana. Pourquoi ba boy? Parce que Nzamba ibisi bango ke tu ne contracteras point de mariage avec ce peuple. Peuple on a nde bango. Bango baza ba circoncis, bango baza ba païen. Oro bango baza ba Jacob nde ba israélien. Ba ibisi bango na Nzamba bino bokoki ko bale bikolo wana te. Mais bon mona sikoyo place oyo. Bien que nde komobali alingaki mwasi, mais bakokaki ko bali se mwasi wana te parce que bikolo wana Nzamba lubike bana na biro ya basi bokoki ko pesa bango te. Bango pe bakoki ko ya ko bala bana na bino ya basi te bien bana ba mibali bokoki ko bala bango te. Mais ba ko sala ndenge nini? Bayokani babi bon ça va? Comme bolimbo bala ye c'est bien. Mais biso tozeli ba circoncis, biso tokata mangenge. Bolingi ko bala mwana biso il faut bino nyoso to bokata mangenge. Bota la roi tellement kalingaki mwana ne wana mingi alingaki pa remplacer comme roi. Abi bon likambo te. Na koyebisa mboka na ngai mobimba mibali nyonso to ya mboka na ngai bakokata mangenge. Ok, d'accord. Ba pesi ce programme moi na boka mobimba il faut bokata mangenge. Pourquoi? Parce que moi na biso il faut abala dina et que ba pare a dina ba que poto bala il faut que mboka mobiso so to kata mangenge. Botala na mboka mobimba mibali nyonso to na ya mikolo na imike bango nyonso to ba pone bon mercredi biso il faut to kata mangenge. Bango nyonso to wana bazwa ba gilete bazwa ba chete bakati mangenge bango nyonso to mukolo wana. Or le bakati mangenge wana ezala kapota eza passe. Sikoyo Simeon baye koyoka ni sikoyo na Levi baye koyoka babi bon comme sikoyo bango bazana bapota tokende ko boma bango bazoki ba machete na yebisu na bakoti na mboko wana ba tuer tous les mibali ba bomi bango moko tina roi bomiye tina mobali ayeki ko violer dina wana ba bomi mboka mobimba tellement que moyen ba se défendre des acteurs parce que na ba pota na bango ba bomi bango tous les villages ba bomi ba ko zo dina ba yene na ndako na butu sikoyo ba biloko na bango ba kimi. Amen. Vous voyez comment le droit se défend à partir ya bana Israël selon la parole de Dieu. Okoki kobala mutuana te okoko bala mutuana te. Pourquoi? Parce que batuana bazali batu moko Nzamba lubiki que soki bombe ko bala bango ba ku détourner bilu na zela na ngai. C'est ça la parole de Dieu qu'il faut respecter. Soko zo respecter le loba ya Nzambe. Soko zo kene nango point à point. Na biso ko zo problème mingi te na kati ya libala na yo. Tomonaki nabino kena kati ya libala Bible eza koloba très très clairement que yo mwasi yo mobali bokoki kopime na nzoto te pona nini? Parce que la Bible eza koloba que le corps de la femme ne lui appartient pas, appartient à l'homme. Le corps de l'homme ne lui appartient pas, appartient à sa femme. Qu'est-ce que nous avons vu avec vous dernièrement? Nous avons vu avec vous dernièrement que incompréhension wana eza kobota suite il y a non-respect à parole de Dieu dans la carte de mariage et suite il y a présence de mauvais esprits na kati ya libota. Mauvais esprit to ebisaki bino ngo na betaki sete
soki na lobi na fongola nani portable nanga kota le bino ba message na ba message belé batu mingi balandaka biso bingi mingi na zo ba bangote mona ka message boy révérend pasteur en tout cas mateya na yo na tombé comme par hasard na chaîne na yo na landi mateya na bi ya mariage mateya na yote ki derema wo ya tobi oyo mususu na yakala papa na landi mateya na yo ekangoli biso mingi to bandeke ko yeba te makambo yo mususu vraiment mususu azolo babi me yo ozala ki wapi kala wana ozala ki wapi pona mateya oyo mususu azolo banini alobi wana ndeko mwasi wana alobi boy na ba message alobi ke soki effectivement na yo kaka mateya yo libali nange ko elinga kufa te alobi pona nini alobi boy alobi ye leli mobali ne abalaki ye babali ye bazo vivre ensemble mobali wana mwasi wana babalaki à 13 ans mobali wana azali pe mobali ya liboso donc atikala ko yeba te ke bon makambo ya mibali eza ndenge nini na bana koyoka na sango siko lela bali na mobali nende abandi makambo kaka parti ya mobali na ye mwasi ayebi te ke azwa pe formation te ke bon na libala basalaka boye te ndenge kaka mobali azomeme wana ndenge kaka ye pe azokende parce que ayebi te qu'est-ce qu'il faut faire de mieux, comment il faut améliorer, comment bon aboy. À un certain moment, les va vivre pendant un certain moment, babouti déjà bana 4 ou 5. Moi ça je se comporter quand ndengwana a trichaté et le comme côté, bon atala peut-être ba film porno te, bon yé pona yé amour ezaka quand neka mobali na la kisaye wana. Ce qu'on botala mobali, bon ko bimaka piata akeko découvrir ce qui côté mosusu ce qui basi mosusu soki komandi nini bazo sala soki ndenge nini kolika mwasi na ye le baye ko sala ndenge wana mobali sikoyo akimindako ake sikoyo libele na kote mosusu mwasi sikoyo ye kotikala atikali amona kaka mobali ba famille ya mobali bayi ote en tout cas yo il faut kende mobali mwana na biso tozili bwasi mosusu mwasi aye ko comprendre para mais qu'est-ce qui m'arrive alonga bani ko kote sko ba réunion akota ba réunion ba mama akota boy de sikoyo ayi ko apprendre makambo mususu mais sikoyo lera ayi ko apprendre makambo mususu ya net ya ba femme de nuit ba mari et femme de nuit ndayi ko comprendre que soki abandaki koyoka posa modalité soki pe abandaki ko tuna mobelo bien ko zala na ko exciter modalité ezalaki nde du ya mari et femme de nuit parce que moi soana azalaki na des maris de nuit et que le mari de nuit dès na expliqué dernièrement ce qui azali kobima na moi soana akosili sa posanyo surtout ya mobile parce que ce qui a mobile ya ye mari de nuit bon babimina ye ti ce qui pendant combien de temps on est toute la nuit ce qui ndenge nini ce que les moi ça kutikala posa mobile ezali sous-souté parce que toute l'envie est déjà partie na mari de nuit. Ce que les mobile à Koya, à quoi qu'on est posé les sous-soutés parce qu'à peine à posséder parce que posséder n'y a c'est ce qu'il a. Ce qui fait que le mari, voyant que moi ça y a posséder n'a été, moi ça linga kaité, à celle baboula moi ça linga kaité, à posséder n'a été, à y copain qu'on a n'engawan. L'air moi ce koyo, à y koyo kamateya. Dès ce qu'on mais ce qui y a eu bakamakambouane que ça existe, belé libale n'est koufakité, belenga qui a l'oka délivrance parce que à y comprendre qu'azaki les maris de nuit. Et ce sont les maris de nuit, babo makape mabala, babo maka. Non seulement akobambuli bala, akobumape mulunga ni naye. Tomona ki na binoka ya tobi. Akokoboma. C'est ça les maris de nuit et les femmes de nuit, comportement de maman na kati ya libala. Ils viennent, ils détruisent. Donc, na kati ya libala, échec à mabala. Totalement qui sur 3 grands points. Ezali point ya liboso, ezali incompréhension. Tout le monde qui n'a pas un exemple, il y a compréhension de comment si, ouais, bazana mobile n'andako, alinga mobile à simbaïté, bilo mokande, ouais, incompréhension, habiter qu'un autre naïe, ça appartient à l'homme, de l'homme aussi appartient à la femme. Et c'est le combat spirituel. Le combat spirituel, je vous avais expliqué longuement le combat spirituel où ils ont un akatalibal. Pourquoi? Parce que il y a une troisième personne qui s'invite. Moutoussou Zazako s'invite à Zanan à cause de la mari de nuit. À quoi il y a s'invité, à cause de l'esprit, il y a divorce, et vous avez pu réclamer l'ibal est couf. Donc moi si, moi quand on a quatre délivrance, bah délivrance quand on a tout ça la kango. Donc moi ça quoi, yo nani, o nga koko ya koko na ye, yo koko ya koko na ye, mais awa est pas un document yo, à street dozo salenine. Ote, oyebi, wana est-ce qu'on explique boy.
que na village moko dans le temps ezalaki na chef coutumier moko. Chef coutumier wana ko azali très fort. Bobi na ba village zelaka tribu moko wa tribu ndeka ke zelaka wana. Mais chef coutumier wana ya tribu wana azalaki tellement makasi que ba tribu mususu wana azobeta bango na kabitumba azobeta bango nyonso azalaki très puissant. Donc pour que yo zala na kimia na ye, il faut vraiment zala pour yo vanda kimia, il faut zala très bon na ye. Botale sikoyo que babikolo mususu wana babino pour que tous allez bien na tribu wana tous sikoyo bana biso abasi topé sa chef coutumier wana. Comme ça soki ayibi ke abali na famille na biso akusala biso bitumba te. Okomana sikoyo coutume wana bazu jeune fille ba pesier ba yeko kulambula, c'est-à-dire offrir et pas chef coutumier wana ba pesier jeune fille vierge. Moko wana village mususu ba pesier jeune fille mususu wana sikoyo chef coutumier wana se retrouve avec une soixantaine de femmes. Ba chef coutumier ba zalaki ndenge wana ba pesi bango sikoyo bana basi wana pour que sikoyo bike mwasi na yo kwa neza coutumier bango okende kubondisa yete quand même ozana mwasi na ye yo okende kubondisa bango te. Alors voilà ndenge ba pesi bango sikoyo ba fi wana ya ofele botala sikoyo ba fi wana ba fi ba pesi chef coutumier ko fe wana sikoyo ba yeko bota parmi sikoyo bana u baboti wana ndesiko fio ya ko yaki wana. Alors mulimu wana zolo baboy habite ye akoki ko bala te akanisa ke mama na ye ezalaki cadeau epesemaki epa ya papa na ye parce que azalaki chef coutumier parce que ezali cadeau eloko ofele ye pe il faut banda kindu bazala ofele akoko bala te ya bala pona nini akoko bala te parce que lignée oyo ya wuti ezali ya ofele mama na ye topeseke kuna ofele pas chef coutumier wana. Donc yepe azali mwana ofele ndenge ka topeseki mama na ye ofele yepe azali mwana ofele akoki ko bala te soka linga zala bien na vie na ye il faut ça la ka kindu bazweke pamba bazweke ofele soka linga bala za na vie a bien akobunga te tokobuma ye parce que azali mwana wuti na ofele yepe il faut kende ofele. Bozo comprendre hein? Wana mulimu mabe wana mutozolo bandenge wana na kati ya ndekomasi wana et loko aboye et s'inviter moi si aboye we obalié na kati ya mariage moi si aboye zana ye azali na ba antecédent wana azali na ba réclamation wana papa okende liboso te soki mwana moi so azui délivrance te. C'est pourquoi tu sais la prière à délivrance awa mbingi chaque vendredi de 15h comme de 15h jusqu'à 18h tu zalaka ba délivrance pona ko benga da ba milimu ya ndenge wana ba milimu mabe ya ndenge wana milimu ya ndenge wana soki ezali pa ndeko mwasi milimu wa ndenge wana soki ezali pa ndeko mobali libala ekokende liboso te eloko pe ya malamu ekokende liboso na vie ya moko na moko ekozala te. Amen. Tobeteli nzambe maboko. Namoni ngonga ekei vraiment on a que 5 minutes. Napesi bino kaka exemple ya ndeko moko naibi ndeko wana naibi très bien ndenge nazolo boye nazomona ye coup figure nazomona ye un papa botala papa oyo azalaki na mbongo ebele ta wana ezalaki ta moko boye ba mituka moko boye ba majuris boye za ba mituka kala bana siko ba ibi yango te ezosala transport kolongo wa tichika pa koteka biloko azoki ba mbongo ebele asome pe bandako pe ya ba quartier apamba te na ba quartier résidentiel limité asome ba quartier bandako ya minene kuna c'était bien abotati 10 enfants azape na 10 enfants botala papa oyo à un certain moment ba makambo ndenge za la keshitaka wana makambo de bali ko chiter sikoyo il se dit quoi comme na 5 parcelles bon nateka parcelle moko bongo na kuzawana na renforcer ndenge kaka mutu akoko raisonner akepe ateki parcelle wana le razwi mbongo ode sikoyo a renforcer wana mbongo wana bon le na kusoma boy truck abimisa 1000 awa truck abimisa 2000 ti mbongo wana esili asali pe eloko moko te na oyo ngeka renforcer comme azalaki na ba parcelle ebele ezalaki si c'est quel 5 abi bon nateka encore wana sikoyo mbalo na ko renforcer na sala boy ateki encore parcelle wana ateki yango akeka kadoko mbongo ebandi kosila ateki parcelle wana ateki mususu ateki ti aye kotikela kaka na parcelle moko résidentielle wa bana ko vendre botala un jour il vient encore ce jour là je me rappelle amemi sikoyo mbongo c'était une affaire
là où j'ai prié avec Nanine, c'était 60 000, 120 000 dollars. Parce que parcelle limitée résidentielle, c'est quelqu'un qui est très cher. Alors, il y a quand même 60 000 dollars à peu près. Ah, papa, oh, bon, oh, dis-moi, oh, t'es qui n'est? Oh, t'es, na zote ka parcelle nangai, wana pour que na renforcer. Mais, il faut, oh, t'es qui a wana, oui, na t'es qui n'est pas. Oh, t'es qui mousse soit un. Mais, oh, t'es ya souke t'es qui un. Oh, yo zo t'es ka wana, oh, renforcer t'es. Oh, ya souke on t'es ko renforcer. Tu es bisete, papa, ko sala bon côté. Dis-moi, tu as un poisson bon. Mais dis-moi, na zoa zongisa. Comme nan vraiment si ma cabouillon sur tout un bon sur ça na boko zongisa. Il faut le canal de délivrance. À partir du moment où misolonyo sur toi yé liboso ezo simbate oyo pe ko bonga kaka ndenge bonga liboso wana. Et c'était vraiment la sagesse. Et en venant au fond et ko pesa nini ke moi si naye les ko papa wana tel tale misolambon dans comme ki nango ndenge mibali bazaka soka za uzo misole belé et comme sikoyo mama anda kunde sikoyo chiffon abanda ko bima boye moi si sikoyo abandi ko penga banzele mususu akeko kama kozwa ba femme de nuit ba mari de nuit sikoyo femme wana sikoyo azui nde sikoyo ko sanga sikoyo azotu na ina mobali e ko kotela pe mobali misali e bali ko kufa misali e bali ko kufa partir ya nini à partir ya moi si ba mari de nuit o moi si so akeko contracté. Il avait fallu sikoyo que délivrance et ça là côté ya moi pour que makamune ko eba no kede liboso parce que na teka ki angote ti lelo ya remerisa biso parce que ce qui zalaka yangote mbele idée les alginin na teka oyo bon na kozwana ezali bele na soma ta parcelle na matete mususu ekutika la wana na sala na ko commerce ezalaka ki idée ndenge wana okomona ko sala ndenge wana pe okosimba pete mbongo esile oya matete wana bon na koteka ngo na soma na kisenso oyo mususu wana na sala affaire. Et vous dites, ti a aucun malouk. Après, mon a aucun ti keng a aucun ti jof. Dès qu'on quand comme toi na akuf. Et ça la kabongo soki délivrance c'est ça. Amen. Na moni er nanga ko kelelo to mettre la zamba boko. En tout cas, to silisi en tout cas sous point oyo, où ils allaient qui échec na katia mariage, ou tout ce qui dernièrement na tobi, on a répété quelques exemples qu'il fallait pour que Banazambe Bayeba. Alors, dimanche prochain, tu as lentement et sûrement na souka. Dimanche prochain, tu as entamé point moussous. Et vous avez un point très important. Après point wana, tu as encore un point moussous. Tu as amour na katia libala. Tu as sur le divorce. C'est quoi le divorce? Est-ce que le divorce est permis? Est-ce que Nzamba le béni pour un divorce? Est-ce que tu as divorcé? Tu as le belango et puis tu as le belescoyo. Point mosusu encore important sur l'ibala. Alors wana skoyo tu as arrêté na no point ya libala oyo tu as la retraite na biso par après tu as zonga lango susu ngonga mosusu. Amen. Tu as tellement tu sambela Zambe pour na kilte na biso ya lelo. La prière na biso tokosenga pas ensemble. Tokosenga pas ensemble nini. Totu komona nini qu'il y a au babenga ka intrus. Mariage za batumi balé. Mais na batumi balé wana soki troisième personne ayiko kota na kati. Nda ayiko bibisa makambo. Donc biso siko tozali ko sambela. Soko zali jeune fille. Yoko sambela ke ba relation na au futur intrus azalakate. Et puis Zambe pe alobla ala kisao ke ndeko wana mwasi ozoke ndokobala papa. Ndeko mobali ozoke ndokobala wana eloko mo wote zala simana ye. Na ibiski bino makamboy. Ezo continuer ko sala makor ti lelo. Yoko mona mobali azana mbongo azali bien. Ndeko mobali mususu asili classe parce que ce que comme ce que muta 6 classe alingazo mituka nyonso tukaka dans une année. Soki ezo umela azoke ndiko simba kisi. Okomona mobali akomi vie ezo fuluka mbongo boye boye. Ouwe la kaka kaza mobali même place mbongo ezo wana ezo yebana te. Okomi kotisa na libulu okokufa pamba ndeko mama. Mi boke komi mabe ba occultiste
commis sur la sellette. Mbongo ya muyeke komi mingi, pardon. Kowe la mbongo te, kowe la mituka te, kowe la mobilité, il faut tout na Nzambe. Yango sambe le pa ya Nzambe. Oya koya na nzela na yo. Nzambe, soki mutu azana misala mabisi manaye. Azali occultiste, azali na banyongo. Keo mwasi na ubali liboso fona lekisaye avant ayak. Mwasi ya liboso anende yo. Yo soko ibi makambo yote. Okowela kake bozo kene bale. Zokande tata wana zana nyongo ke mwasi ya liboso ifo lekisaye. Moko lekana na yo. Yo ko sambele pa Nzambe. Papa Nzambe na ngai. Na ba relation na nga futur. Ou bien na ba relation na ngai. Yo tsenga kana zele na ngai mutoyo azali na mikumba na simate. Yo ozali maman, ozali marié, ozali veuf, ozali divorcé. Oko sambela Nzambe. Nzambe azali capable na kati ya libala na yo. Alongola oyo nyonso to ezali ko pesa libala mibale mukakatano. Soki pe côté à moi, soki pe côté à mobile. Pourquoi? Tomona ngai moko na mona. Bato bafai na bango bien. Babala na ki bango bien. Bazali na bango bien. Qu'est-ce qui va se passer? Kaka na kimukolo boye. Bakomi kokota kindo kya mukolo. Bakokultisa kimukolo boye kimukolo boye. J'ai vécu ça moi-même. J'ai vécu ça. Ser nanga mutu mususu te ser nanga azoya ko bisanga bime. Pasteur yebisanga na tala mobile nangai azoya ko bisanga ke bon tala passe na biso ile kimingi poto zo mbongo to likisa mwana oyo ko to zo kimna kumikolo ma propre sœur ngana habité ko sala bon habité ngape na boyi. Donc mutu akoki kokende bozali na bien kalwana akoti na kiocultive ya kimukolo poazo mbongo alekisa yo alekisa bana yo ko sambele eloko mbonde wana e comme na famille na yote balekisala yo mwana te balekisa yo te ezala loko moko ababesala ne wana to sambeli na kombo na Yesu Kristo. Bana na yo tokutana na batu ya bisala mabete ba occultiste te tomoni tata moko abali mwasi ndoki
Si moi na bakawina mwasi wana leda kutana mwasi mususu mwasi ndok. Troisième fois basi azokutana babo azaka basi ndok. Ezali réclamation que ya koko mona mwasi bien te. Okosambela nzambe na banzele nyoso zokende ou bien bazele abana na yo akutana na muto ya misala mabete. Soki mwana na yo ozosambela pona mwana soki mwana na yo akamati na misala akutana na muto ya misala mabe mwana no akuzana vie bien te. Soki mwana azana vie bien te est-ce que yo maman osala bien? Okosala bien te osala kaka passe na motema parce que mwana na yo wana bakope ko sacrifier ye. Donc yo kosambela yo ndeko mwasi ndeko mbali ke tuka na vie na yo zamba longola muto yo tu oya koza na misala mabe na kati ya bomoi na yo. Yo pe papa yo pe mama kosambela ke nzela vraiment na nzela na yo zamba longola oyo kuko kozala muto ya misala mabe pona yo moko pona bana na yo pona lignée na yo ezala mate to sambeli na kombo na Yesu Kristo. Oui, zamba tata l'éternel des armées zamba ni senga yo na kuli ko na yo longola na nzela na ngai awo yo nyoto atanzela pa baba wa mapendo zambe na ngai sina mwingine baba wa mapendo mbele baba sina mwingine baba wa mapendo mbele baba zali ola pakusanga pituli na biso baba kolela basi kokisa baninga kati na paso Yesu zali ola pakusanga pituli na biso baba kolela basi kokisa baninga zali lisukili ya lisanga kate kati na paso Yesu mozali oyo alongolanga isoni bamema babenanga Yesu opesanga bolo soki nga natali bangunananga nzambe nanga salelanga bolamu soki nga natali baninga nanga yawe salelanga bolamu. Amen. Amen. Nzambe apamule bino. Je n'ai qu'un désir, être près de toi et sentir tes bras.